Fula. Banque mondiale, exemple à suivre. Ah. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you, notre bébé Bénédicte, bébé ya maître miroir de Bandal. Wumela bébé, oza mokolo na yo, oza déjà bébé, babondela yo songo soki bébé fois deux. Happy birthday to you, joyeux anniversaire bébé Bénédicte Kalala, maître miroir de Bandal. Yoka bébé kitoko, yoka maître kitoko, maître Bogar bébé kitoko. Joyeux anniversaire bébé. Wumela! Happy birthday, joyeux anniversaire Bénédicte Kalala, mwana ya papa Carlos, miroir ya Bandal, tolo lokola armoire, bébé na biso. Donc inane susu, Nzamba pambola, Nzamba bakisa ya ebele. Bénédicte Kalala, oza na bapapa ebele, talaka bapapa bapesi yo ba bon anniversaire ya ebele, ya ebele. Wumela, kola, komela, donc nyonso ekoleka na kimia. Joyeux anniversaire, bye. Ouais. Oyo ezali journée ya mwana na biso ya Bénédicte Kalala. Happy birthday my son, mwana na biso wana, mwana ya biso ya ba maître, ba patron, mwana na biso. Happy birthday, mbotama elamu ya bapapa na yo, bango na Jobu baosouhaite yo happy birthday, mbotama elamu, joyeux anniversaire. Kaka ndenge ezalaka, toza ba maître Koko Nzokowa, ba vitesse de Jobu, tozali kaka ndenge ezalaka, kaka vitesse. Anniversaire ya mwana oyo, kaka ndenge ezalaka, Bénédicte Kalala. Bénédicte Kalala. Donc esala plaisir, anniversaire mwasi Bénédicte Kalala. Donc bayebi bato biso, toza mama manifestation na miniti oyo. Oyo bamaître ba 15 heures. Ouais, bamaître Jobu bazoduma déjà, bandi yango deya moi moi. Banda moi, donc faut osepela anniversaire ya mwana na biso, mbotama elamu ya mwana na biso. Yango wana kaka ndenge ezalaka, omona ngo kaka ndenge ekende. Mwana na biso, mbotama elamu, toza système, mwana kitoko, rumela. Maître ma à l'aise, anniversaire ya mwana ya Lifatu ya Bénédicte Kalala, oloba nini? Bénédicte Kalala abotami lisusu. Bapapa baza eloko koloba te, papa baza eloko koloba te. Bénédicte Kalala, voilà. Joyeux anniversaire Bénédicte Kalala, joyeux anniversaire. Alors Carlos awa nde ezalaka pepele, mona botami lokola mona botami. Par rapport mwana biso abotami lelo, pedi bino omona nde bapapa bakosepela, pedi par rapport tosepela kaka nde ezalaka, bana biso babotamaka ndenge esa zuwa te. Ouais. Masokosoko asouhaite mwana masokosoko, ye komona ye masokosoko, azosouhaite mwana, mwana ya bango Bénédicte Kalala. Joyeux anniversaire. Bai oyo mpe eza mosika me babeti. nga nde nalobaki na beauté akobenda kaka petit na nga na beauté mais na bacriminel. Tuko mpe na jogo jogo yeyo malgré basingle, mais jogo. Joyeux anniversaire de Benedicte Kalala, plein de bonnes choses. Tosepeli mbotama elamu mpona bebe na biso. Maître Carlos, salaka ndenge ezalaka na ndenge abasi esala biso na ndenge yango wana. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Happy birthday to you, Benedict. Happy birthday to you. Joyeux anniversaire na mwana ya maître Carlos Kalala. Miro na Bandal, tolo lukula armoire. Mwana akokisi inane lelo, toza na esengo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Benedict Kalala. Happy birthday to you. Mwana na biso abotama kota bafueti. Banque mondiale, exemple à suivre dans toye lisusu. Lelo eza jour ya anniversaire ya mwana na biso Benedicte Kalala. Benedicte Kalala, donc Nzambe apesi frère na biso maître Carlos, autrement dit miroir de Bandal, grâce ya kobimisa beauté, jolibilité ya mwana. Donc soki botie tembe, botala na profil ya maître Carlos, bokomona bebe moko kitoko, bebe akokisi inane. Donc lelo jour na ye, jour anniversaire na ye. Donc Nzambe azala na ye, Nzambe abakisela ye encore mikolo ebele ebele. Donc mbotama elamu na notre bébé, bébé bénédiction de Dieu, Bénédicte Kalala. Mwana moko aye na bamakambo ebele, mwana moko aye kodose esprit maître, maître abundaka lisusu trop te likolo ya Bénédicte Kalala. Donc mwana ye na babénédiction ebele na famille. Umela, lelo jour na yo. Donc c'est votre tonton, Banque mondiale, exemple à suivre. Yango nasali mwa video ya boye, bosanti kaka naza plein. Donc Joyeux anniversaire, joyeux anniversaire. Mbotama elamu à toi, notre bébé. Hein? Une année déjà, bébé Bénédicte Kalala, le bébé de maître Carlos en Afrique du Sud. Happy birthday to you, my baby. Thank you very much. Ousmane! Ousmane!